Shalom, shalom, bana na Nzambe, shalom. Nga mama Thérèse Lupango na Yesu lelo pona ko to partager susu maloba na Nzambe na o etali lelo le pouvoir de la langue. Ya monde to ko partager. E Nzambe azama lamu apesi biso mukolo yo lususu. Mukolo ya esengo. Mukolo yo lususu. Mukolo ya esengo. Lelo na thème na biso ndenge na uti kotia le pouvoir de la langue. To linga to ye ba ezati na nini to lobela ngo lelo e ya liboso to kobanda. Pourquoi maloba ya bato to maloba ya moto akoyi koloba mabe ikola moto mosusu to likola bana papa zolobela bana na ye mabe. Ba autorité supérieure ba lo ba mabe le musu na nation ekoza na université lecteur a lo ba mabe na auditoire na ye pourquoi maloba wana ekokisamaka ya ngonde le loto linga to yeba pona nini maloba wana ekokisamaka ya liboso réponse ezali po mutu aza créé na image ya Nzambe pe na ressemblance ya Nzambe lokwa liboso yango wana ya mibale po mutu yo azo loba maloba mabe likolo na yo aza autorité aza likolo na yo yango maloba wana ezo zwa yo siko to linga to tala pourquoi kasi ezo zwa mutu po mutu aza mutu ndina zoza na autorité likolo ya mutu biso to tala mutu te to cha mutu pembeni to tala eloko nino esalama banane bandeli po kezala ndenge wana ke lelo pe mutu akoza la lobi alobi maloba ekomi esali pe ba effet euti wapi to tala na Genèse 1 26 Bible alobi puis Dieu dit faisons l'homme à notre image selon notre ressemblance. Tant que Nzambe a loba, tout ça la moto na image na biso pe na ressemblance na biso. Sorry, azo lobe la enveloppe au thé à poso ya nzoto le mso poso moto mwindu to poso mundele ya chinois oyo yebi. Yango wana te oyo yango zo sa moto yango te. Tant que moto Nzambe azo loba tout ça la moto na liling na biso donc faisons l'homme à notre image selon notre ressemblance Nzambe abanda loba na l'homme intérieur azo loba na mutu oza na kati donc l'homme oza spirituel oza esprit ya moni Nzambe abanda koloba na mukanda ya Jean 84 Bible aloba Dieu est esprit donc eza yango wana nde Nzambe a chaki na kati ya mutu ezaki likolo abanda lobela apparence ya libanda te donc Nzambe tango asali mutu atie bo mutu na ye a ekipe mutu apesi mutu bo mutu oyo ezali personnalité atie na kati ya mutu mayele atie na kati ya mutu capacité ya ko juger ya kotala ke loko eza malamu eza mabe preuve aneke tomoni na tango a créer mutu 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 apesa banyama bakombo mutu mutu apesa biloko eza na se bakombo Nzambe afandaki alobi te ke sikoyo bando benga o mbwa bando benga o bo non azuka mutu aplace ye mutu akomo pesa bakombo ya biloko mpona aloba ke bo Nzambe ya Nzambe ezaki kati ya mutu yango nde mutu esalaki biloko wana e Nzambe adompte mutu apesi ye bakapasite ya kreativite. Donc mutu na kati na parti ya maloba na ye akoko sala eloko na maloba kaka akoko sala eloko meto bosana te mutu aza limité Nzambe aza infini Nzambe yenda koka Nzambe yenda koka awa nde esika makambu nyonso tu ya monde bandi donc esika makambu ebandi to tsholoba ke omona mutu alobi likambo ezu mutu ebandi na eloko eza kati na ye na bonzambe oyo eza kati na ye
yango tango muto azo prononcer ba propos ya mabe liboso ya muto surtout soka za supérieur na yo na mingi esimbaka esimbaka moni muto tango azo loba mabe na sima ya maloba na mabe to yeba ke esprit ya nzambe za wana te esprit o eza sima eza o eza ko animé esprit ya mabe esprit ya satan azo prononcer mabe poso muto aza mwana nzambe solo akolinga ko prononcer mabe te akoloba maloba na nzambe malobo eza malamu yango esprit oyo nyonso ezaka na maloba ya muto muto makambo ya zo loba eza na esprit sima soka azo parler pona kimia tokoye ba kimia za nani donc esprit ya kimia za nzambe moko sima tango muto aloba ka mabe directement to comprendre sima ya muto wana nani azo ko accompagner maloba na ye na boye soko za liboso ya muto donc yo muto oyo oza liboso ya muto ba lobelo mabe lokola mokile tongama na maloba ko fanda niete oyo kana matoi na ndenge bazo lobela o mabe non soko ki muta lobi ezala moboti na yo ya boti yo yo il faut o annuler maloba wana il faut annuler maloba wana ko annuler ngote na ko finga parent ye a sali o ya sali wana eza problème na ina nzambe mais yo tant que kolon zoto o ko refuser lobi papa maloba wana par exemple peut-être a lobi na yo ke oza zoba oza o bonga te na respect lobi papa non na annulé maloba na yo nga na ozala zobati nga na ozala mayele nga na kozala boe na o revendiquer droit na yo e kozala tole okozala na université ba professeur mususa telemi ye musani ka koloba ka negativité na bana musani ka koloba d'abord okuti bo sale loko te boko kokate na motema na lokolo ko telema te po auditoire wana bangono soto azaba na nzambe te ba comprendre yo te mais na kata maloba na yo ozo medite ozo loba ke maloba no eza sans effet liko nanga na za mayele na kosili sana kozala bo olobi po mokili e salama na maloba omoni exemple parent na yo moko azo bimato mona ngo ba biskap soto uti ko finga nde na ko finga parent o finga mwana na ye azo lobela ye maloba mabe azo ebate ke o yazo lobawana eko bota pole onzamba kela ki mokili nyoso ezaki na maloba soka lobika kela lumière soit yangwani bimi eloko boye sala mama ina likolo kabwane ezaki ka maloba soko bo nzambe ya nzambo eza kati na biso yango ndozo mona ke tango tozo loba makambu eko landa siko yo makambu ngo zo landa soki ezaki ozo loba na sima ozo loba oza mwana nzambe nzamba ko backup maloba na ye eko kokisa masoe pe ozo loba neti satan bako back yango pe app eko sala misala yango mona kake mbalobi ndoki ndoki ezaka maloba te ndoki eza eloko mosusu te ezaka maloba siko maloba na ezo simba mpona nini po motema ya mutu yango eza tellement mabe akanisaka neka mabe yango ntango ye azo loba yango nde ezo salama na Ephésiens 4:29 Bible à lobby qui ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise. Ozomona Bible à lobby bien albina munoko na bino munoko ba oba benga mi ba na nzambe na munoko na bino maloba ya moko ya mabe e bimate pourquoi ba pekisi po ba yebi puissance ya maloba ba yebi bandane bandeli don de to zalia wana sa moyo mokili e salama na liloba nzamba salango na liloba yango ba yebi yango ba zoloba na yo mondimi yo parent oza quelque part na munoko na yo maloba ya mabe ebi makate maloba ya ko maudire maloba ya ko lakela batu mabe ebi maka kati na munoko na yo te po soki ezo bima e ko sala ba effet e sika to uti na bamboka na biso eza na balabala okoka muti azo ganga mosika kuna zoba wana zoba ana zoloba na nani aloba le musu na mwana na ya mwasi azoloba le musu na mwana na mobali aloba na leki na ye tango yo lobi puissance wana ekosala eloko ozobenga mwana na yo zoba yo kanisi resulta nini ekobima oyo na oyo uti koloba wana aoza zoba mususu oyo kazo ganga kuna baniata yo tana kaminyo kufa ozo tia esprit ya mort
na mwana na yo, na ndeko na yo, na ndaku na yo. Na mboka to uti ba nkura, eza moke, batu moke, ba nkura jaka batu. Alo ba na yo ke, ah, yoko zala mtu mnene, yoko zala maele, yoko zaba, nono, kune zaka, zoba, eloka liboswa mwana. Omuna mtu akofinga, yo atalika mtu bo, mama ato papa, openza yo, yo pindu za ndumba. Tango yo zo loba, yo kanisi siko, elo nine salama. Bato yo ya mondi ya mabe, bako zwa maloba, bako sale lango, ndengi wana pre okomo lela. Apre okomo ko lela ke, e mwana ngayi, mwana nga zo tanga, azo zwate, eske maloba na yo, parent, eza ki malamu, oza parent o ya nkuraja kabana, atale sou mwana zo tanga, se azo kompwen malamu te, eske oza parent o yo, okolobane, non, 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 continue ko kokakaka. Salaka rogoye batoza parent oyo o betiye o bengani ale zoba o jama elete o fingiye po sika to utinde bongo ko finga ndem te bimaka libosu zo tamwa na balabala mutazo kriye le musuna balabala o mususu kuna e nyama na obalia tayo mboka mobimba eton sama na ba injure e kozala malamu tango bibla zoba na biso na munoko na yo mondimi na munoko na yo papa yozana bana ko lobaka ke ma be ebimana munoko na oti maloba ya ma be ebimana munono oti na munoko na yo maloba ya malamu nde il faut ebimaka wani ozala malamu ezala malamu tango bible azo ko insister po ayebi ayebi puissance oyo e fandikat na parole me biso otoza bana nzambe makambo wana eza kati na biso te e kozala malamu mingi te. Na boye, tokotana na kacha Bible, nzambe o ya kela likolo. Nzamba zaki soka akutani na yo mtu. Yeba ke malamu na we bandi. Tomoni nzambe akutani na Abraham. Abenir ye. Yoko makamu nzamba lobi na Abraham. Abi, je ferai de toi une grande nation. Et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand. Et tu seras une source de bénédiction. Yoka. Mokeli ya likolo na nyonso. Oyo azani na nguya ya kosala nyonso. Mina makanisi na ye azo linga kake asala mutu aza bien. Tala maloba. Oyo auti loba na Abraham. Maloba boeza maloba jamais ko yoko dekoraje mutu moko. Maloba oyo ezali eko pesa o kouraje le susu. Ebi ke te nzamba loba ki nangayi. Na robonga. Nzamba loba ki nanga. Ao sa kombo na ngam nene. Nzamba loba ki nanga. Na oza sosa benediksyon. Eko sa anyeko fortifiye yo. Siko yo parent, soki yo loba maloba bo. O tali mwana na yo, azali msusu na 6e ane, azo kene klas, ozo mwene nenga azo tambola, baba devoir epay, yo ye wana parent, olobi ko se dekouraje te. Oyo yo za pase a lelo, lobi ezala malampo na yo, bose makasi, kontine ko sala, sala ba devoir na yo, lobi ko zala mutu, lobi yo ko konkerir, le mwana zo yo kango, mwana anke liboso. Ya moto mwona ka mem na bato ba beta bale, entraîneur, o mwona zo lo bala bango makasi, azo gange la bango, pou na nini, le bango ba yo ka bongo ba za motive, eza maloba ya nzambe, eza li ndenge nzamba zalaki, ndenge nzamba linga ke sama. Nzamba kouta na Gédéon, Gédéon moutou moko bo pere, na makambo azo mwona, bat sala bo bazo yi ba bloko na bango, mwana mobali mobimba bomba na nda kukuna, atuta la fufu na ye, po ba mandia ba po yako yi ba, me mouko la kouta na ki nan nzambe, nzamba bengi vayan ero. Ye mouko ta kamwe men, wubi nga voyan ero, na kote nini ango. Me ma loba wana, soukou te yoko ta na souka, azaki vayan ero, alonga ki, alongola ki, ba yini oyo, babade ko bundi sabango. Wana ndeza e esprit, oyo mouta ko zanango, mama ko zanango na banana ye, papa ko zanango na banana ye, yo yaya ko zanango na ba leki na yo, oko zanama lamu. Ki oza yaya moko kaka, loko oza mwana li boso, batu ba memi ngambu. Ilfo ka obi misaka maloba ma bena baliki na yo. Ilfo lo baka ezali malamu te, eza malamu te, linga maloba malamu e bimaka kati na munoko na yo. Po yo bosa na te, oza na imaj, na resamblansi ya nzambe. Espri ya nzambe za kati na yo, soko lobi malamu te eko sala malamu te li banda. Omoni osala ka kreatu, nini osa kreatu ranzambe, me yo moko,
aux autres détruit bateau. Or, il fallait profiter nango au salaka bateau malamu. Nzamba azali azali kolo, mais azolinga sala bateau malamu. Asali biso moko na lera keli biso. Abina biso bo kende bo sa fekon. Bombo se multiplier, abibo kende bo conquérir, bo régner, bo assujettir. Polani, po lingi moto lobi azala moto. Moto azo sepela, moto azana kimia, azana repos. Mais yo moko moto ba keli yo moto. Oza méchant envers moninga na yo moto. Eza ma lamouté, eza li ma bé. Na proverbe 18:21, Bible a lobi. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Bon moi, koufa na bon moi, eza na onka na lo lemo. Tango yozo loba, kende kuna kamye nyata yo, osu deklare, esprit de mort, zalo kozui kache o tye ye, ke ye nenga zawana, ye lfa koufa, zo tambola, oko yoka, kamye bomye, oko lela, oko seka, toko sani, oko loba ote na loba ki na nga kaka, te o loba ki te, o ye ba ki ke, o zali na maloba ya nzambe, o zana bon nzambe kati na yo, il faut o kontrole maloba. Balobi na lo lemo na yo, maloba ya ma be e bi makate. Maloba na yo, il faut zara toujours maloba ya ma lamo. Lo lemo na yo, il faut bi misaka, maloba e bi misaka ya ma lamo po, e zara ma be. Tango yo zo modir batu. Ozo modir nani bana na yo mobali na yo lokola bango pe baza kreye na image anzam donc yo ozo modir nzambe ozo modir kaka bana na ote ozo modir nzambe po oyoza kati na bango wana eza nzambe mobimba yo ozo modir bango ezala malamu te na psaume 127 verset 3 bible a lobi voici des fils. Tout le bien des fils, tout tika ban en général, bas, ba fille, na ba fils, sont un héritage de l'Éternel. Les fruits des entrailles, c'est une récompense. Wow! Yo kanan makambo. Donc, bana, bazali héritage, koute pa en zambi pour la biso bato. Tout à la définition, héritage et l'ingolobani. Héritage, zali les biens acquis ou transmis par la voie de sécession. Donc, j'allais que et loko moko oba pesio et ko kozala ba parano mtu ba tikela kio et ko kozala koko na yo et ko za do ba tikelo biloko oyo oyo saleli makasite. Donc, ezaki na mutu moko di boso nango tango mutango ayelo alongwe ndesiko ba lobi na yo yo komi propriétaire ya biloko wana. Donc, sali no e forte, héritage angwana. Do balobi bana, bazali héritage, oyo nzambe apesi. Donc, ozo mwana ke bana, koko ma parent, bazwaka ngul na ma kasete ke ena, kapable ya robota te, ezakande héritage ba tike la kabatu. Nzambe apesi yo couple mo bobo sangani, nzamba abi bozwa bana eza na parent mon côté mobile moko loba nga na mobali na ko bota ti eza elatike yote kolo bana azali apesi yo bana oyo oyo salela ke forte apesi yo bango et puis a continuer lobi les fruits des entrailles c'est une récompense. Récompense eza nini donc ma logo eza ema kasi mingi récompense ezali ce qui est accordé à quelqu'un en remerciement d'un service rendu. Yo yip samana. Nzambe, service ni yo salaye, pwa salayo ou ya salio. Service ni. Service exacte. A lobi na oka ke, bana ba fruit en trai na yo. Babi loko na yo ou eza kati na yo. Eza récompense. Mais yo mo koso za mwana nzambe a solo tali. O tala ke non, oyo nyoso nzamba zoloba, eza ngati, eza faveur. Mais a la question kaka combien oza précieux na misu na ye, akorde yo, apesi yo, bana. Siko yo yo zwi bana ngo. Siko tala model, yo zo sale la sko bana ngo.
oyo héritage yo sala kana makasi te ata yo mama yo mema ki yena libumu eza na makasi na yo te yo mema mutu na kati ya libumu eza na kolo héritage oyo ye azwa ki soin po yo bota bana wana azibana apesi yo tango ya apesi yo yo sikoyo ozozwa musala oyo héritage ya nzambe tala oyo lingo salango ezala mawa. Donc to pesa eloko moko te po to koma ba parents ezali kaka grâce ya nzambe kati na biso bongo sikoyo yozwi héritage ya nzambe o bongo liango olingo banda ko détruire yango ezala mawa ezala mawa ezala na bato bazo luka nzambe pesa ta moko me yoza na bango deja mozo loba na ye o kufa ta o kufa baniata yo oyoka mama zolo ba 9 mois ya pamba il fallait na kanga makolo wana na fina ona kato kufa wana lyo zolo ba wana mwana ngwa salini ata sala ki eloko nyoso ya sali maloba na yo ke maloba ya mabe e bimate ata za moyibi ata za soki nani na nzela ya kofinga te ndoko gagne ye na nzela ya kozonga epa ya le créateur ou ya changeaka mitema yende muta changeaka bolongola makambo ya kofinga kabana kofinga na ba oyo boza awa bolongwa tala ba mboka na boye awa omona azo kofinga azo lobela mwana na ye mabe na ba maloba ya mabe ozo boma aza héritage ya nzambe récompense o nzamba pesi yo yo fo garda ngo o chéri ngo o lakisango o kolisango po lobi yo o sepela metala maloba o bimaka na munoko na yo moyibi o ko sale loko te na vi batanga batu batanga yo wana mama wana papa wana yaya alo bela leki na ye ezali mawa omona mwana na mwasi ta mususu abandi ba azusala ba makiyaji toni na place o ede ye eloko liboso bi mana mnokono ndumba ozo ke luka mibali ozo ede te ozo ede te bi loko wana ekolanda lokola mokile sama na maloba oso kreye oyo yo so sali po akokoma kaka oyo zo linga koma wana et ozala mawa po na yo ba resultat oyo zo luka yango nde epesa mela yo après lobby okomi ko lela okomi ko tambola partout ozo luka ba délivrance partout or yo moko ozala ki mobomi mopanzi ya mwana na yo na mboka to uti ba encourage abatu te okoya le msusu to papa na omo papa ngai pona ngala zomona neti na lingina sala na sala ngata mécanique zoba mécanique nini poi ni mécanique ngala lingio o sala boy o sa zoba o sa ale bima o yo kayé yo o comme sa mwana na yo a sala eloko yo lingia sala tin le mususu eloko ya lingi wana eza eloko nzambe ate kat na ye meka o supporter ye orienter ye po lobi abima mutu mécanique eza mabe na kote nini melokola munoke mesana na koloba mabe yango wana ekoko zali msusu okeye to pa ya camarade na yo olobi na enga nazo mona neti na lingina star attack commerce eh esimba te esimba na ngo suti ma ba commerce ese sila na ngo parole ese bimi eko simba ndenge nini batu nini bako zala o bako yebisa batu o yepena na likambu na yo ayoki yo hein pe a orienter yo mboka mobimba kofinga na kofinga yeba ke tango ndako eza ya kobeba société mobimba eza ya kobeba batu wana bozo finga le bazaki ba amike bazo kola ba okoma batu lobi bako se retrouver bazana ba poste moko boye mais lo kola basi ba finga e zoba akoza la compétente mutu wana po eloko wana kashe wana ya zoba wana eza kati na ye
Yaona umona mtu bache kotoyo au yiba. Ata akuta ta bik ayibi. Usuka mama yibi bik ndeni meba finga ye muyibi. Ba yeba nda kola, ba yeba sake kaka, oza muyibi, oza muyibi, oza muyibi. Siku ye muyibi, e boti fwa. Oba la bila fwa, vien de se kon antan. Siku tamo yazo yo kango, yo kanise lo onine elande na sima. Azaka muyibi. Aza muyibi, e ekozala malamu te. Bino ba boti, ifo bolo ba ma toujours malamu, na bana na bino. Boza la te batoyo, musala na bango kaka, koloba mabe na bana. Musala na bango kaka, ko kritike, ekozala malamu te, po na biso. Po bana wana, nzambe apesi bango, récompense, po na yo, o edeye, o orienteye, e ozala malamu. Bosana te, ozali kreye na image ya nzambe. Loko oza kreye na image pe na ressemblance ya nzambe, oza na kreativite na maloba na yo. Yeba eloko nini ya koloba na bana. Yeba eloko nini ya kosala. Po bana wana bazali bomengo ya lobi. Soko bongisi bango te, mboka mobimba eko tondisama na bato yo, bazo pesa nzambe gloire te eko zala malamu te. Tout à l'exemple batu ya mboka oyo. Lina zo ba mboka oyo na zo ba teka eskato zayi na zo ba ke batu amikili ya poto. Omona tamo mso mwana azamu ke. Ni msa zo lo ba engayi na kutamo na okola na waza doktor. Mususu pa lobite bo mwana kawa nenga sakanaka. Le mususu ka zo sakana mwana na zaka le mususu mwana zana na theater azo sala operasyon. Azo sala batu operasyon azo bongsa. Suko mama na msika zo tala. À comprendre, moi na oyo toza médecin nda, il faut te orienter. Omuna mama kei asombi ba jouer ya domaine wana asombi les mêmes robes ya ba médecin. Moi na na le aza na table azo sala opération a sala opération. Omuna tanga okola lokoleze loko na ye. Moi na na tanga okola omuna tila okina université omuna moi na na sa médecine moi na na comme docteur. Po na nini po ba parents na ye d'abord ba croire na ndenge mwana bango alobaki azaki muke donc mwana na kebongo omuna kutule mama zana ona zemi azo loba maloba na mwana na ye bayebi nzambe te azana mwana zemi azoyebisa mwana na ye yo ozala mutu so za mwana mwasi yo bako tango pe parmi basi yo bako honore yo mwana nga akozala bo okotanga ba classe azo loba na bebe na kati ya libumu. Tango mwana na bimi, mwana na zazo batin, po azo yoka. Me tala biso, na li bubu na okutu, o loba kanyo loko te, yo zemi no kako, o lesa anka ba manga, o lesa anka biloko angayi, o yo yebi angwana, o vanda na nute, o benir li bubu na yo, to tango mwana ki koza na zemi, o konsakre mwana na maboko anzambe, loko la za eritaji anzambe, aza rekompansi anzambe, o zongi se pa le kreator, o bi senyo na za deja na vi kat na li bubu na nga, na tiki mwana nga na maboko na yo, senyo mwana uya za mousali na yo, mwana uyo a honore yo, a banga biso, po mi kolone za la milayi, mwana uya za la ozo loba, non, yo ka bako sanza, nako lia, wana yangote. Siko mwana pa lera bimi, po bana msuba laksa ba talana bango, lera za muke, ba msuwe za rapasi po bo dekouvri yango. Siko ba o ba o laksa talana bango, lera za muke, yo mtozo mwana, il faut orienter. Tant msu so mwana ozana mwana moko, ye mwana zuba nzungu, abaloli, azuba lutu, yo wana zo beta drum, azo beta. Yo siko soza mama na musiko, zo tala, tobi, hey, nazana musicien na ndako. Do mwana yo, drum, eze loko na ye. Okoluke la mwana wana, esika, oyo ba, soki klasi na wezali, o mimi ye, pula nini, lobi mwana oyo, kaka na drum o ya yebi wana, eko mema ye musika. Me yo kayo mama tango ye, hey, yo, zoba, ozo zoba nzungu na ngayi, ozo bebe sa banzungu na ngayi, o botele banzungu, o bengani ye. Suko soke zaye loko talan, pou nza meninga apesa abiso, apesa ba msusu e bele, msusu apese ka moko. Soke talan na ye, zaki kaka, ako ganye vi na ye, ako zongo kana ba drum wana. Tango yo prive ye. O mouni ke soka lobi,
ake lo sala mususu wana to ake nena commercial. Eko simba ete na sala pédagogie. Eko simba ete yeba benga ye na musique. Yo benga niye. Omuna mwana mususu azimo finuka mama abango. Ye wana haukumba voiture. Weee. Mama ye. Nyama. Zoba. Bu. Abote mo finuku. Azungi sikuna. Tama mususu mwana anandenza mba bengi ye. Akoza la muta formule one. Tuzumuna bazali awa. Me yo, ozumuna nguti ma loba teni mama lobeza kama be, yango Biblia zo loba, na lo lemo na bino, ma loba ya ma be, e bimakate. Zalaka parent, ouya pambo la bana. Ouya loba ka toujou ma lamu na bana. Eko za na tongo le bazo ke klas, o suso priye, o tche li bo, o li kolona bango, o benir bango, o lobi maloba, o ben zambe, pesa ba nanga ma yele, pesa bango reflexion, pesa bango connaissance, intelligence, bako zanga elo ko mokote, nzambe li kolo, ako backup maloba na yo, o mona bana wana, tango bazo kende, bazo zwa, mem na jaka zo ba, so o a zengi ma yele a singa, na jake 1-5, donc ozolo ba seigneur moi nanga la kuruyo aza makasite na peso ke loluka ba professeur aza malam ozu ba tumsu ba tangi saka mezuka kana source oké pa nzambe seigneur na moni azo struggle kotoyo koto azo za makasite pesa ye oyo o sing maele nde bongo yote o vandise na ozo me ko tangi sa ye zoba moi na ninyo bo akisa ba tusun ba fimbu na ba mbata ozo edite musu se koko za omoni mwana na yo mwana moko kwa zo saka na ba karton azui ba biloko moto ba noza nango kalale to zo saka na ba karton ya ibem o mwana ngo azo construire au sal avion au fin de zo talobi ah mwana za na esprit avionique mwana il faut na luka il faut kota po akotonga pe avion ngo atongi ngo penda ki toko akozo le msu bali nzanza sardine a sali voiture et bimi on dit ah moi no yo as ingénieur yote atazu lizana na tomate o rolandé na mbata ponani yo soke kati yo non ah mboka to c'est ça mboka ba risque até kati yo mais ma yele e ko bima wana ba mama ba boti to longola akambu ya ko finga bozabanza bozana bonzambe na kati Nzambe la galobi créé l'homme à notre image et à notre ressemblance. Azou le bela homme intérieur, homme spirituel. Donc, oza nzambe na kati esprit, on zamba te kati na yo. Keba na maloba ko loba. Keba na ko finga bana. Tomoni ne badele Abraham a bénir mwana na Isaac. Isaac na retour a bénir Jacob. Jacob na retour. A bénir bananae. Donc yo oko pesa kaka oyo zali. Yo oyo e place yo vanda ba finga kana bango kaka. Yo kanisi yo produit ni. Yo ko produit ni no produit ka ko finga. Netinga eska na uti mama na biso to papa na biso na yiba na ngati eska ba finga biso. Alo ba neti yo zalaka bongo nte. Mama na biso ba no lingate so zolo ba likambo pointe. Na yeba mko msusu na zo ya. Na zo lika na mouni mwana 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 fwende likolo ya nzete. Don mwana mwana kweyi. Nga na olika na mouni ye. Siko na memili solo wana. Ta wana yepa na ye na ndaku. Na kutipe liki na mbali. Yeba fwende na elikuwa nzete. Avandi na elikuwa nzete. Siko mama na se na bana msuba o solo la. Nga siko na alo ba mama, mama, omoni ka nina vandi wana. Na uti ko mona, mwana moko, mwana moko, liki nanga longwana nzeta, mama ni biu. Mama abiso alobi, mbala no asuka, o puenta kaba tu misapi, soki omoni li kambo, pesa ke example na ba leki na yo, nga na yeba kitan. Nga kase ka na obeta li solo abi don mama pe ninga lo baka se nga teko pouvoir a lo lemo ndenge na comprendre lo na bible te a lo bay kaka ko mesani sa ko sang sa makamuti yo ucho moni kuna tala suko le kino me gloire à dieu et ça a zoka ki pete ma kwa ki quand même li kamon ti suko ko te sexa nga mais ozo mona donc ezake maloba ezana pouvoir maloba o ezana ngo soko zolo ba malamu
loko la koloma la moza nzambe aza na sima ye moka lobi azuza na sima na prédiction ba serviteur na ye po akokisa ngo tango yo zolo ba malam koloma lam ako tindi kango ao pesa maloba na opwa e salama soki yo lo ba ma be koloma be azana satante balobi ye a ye po ako dérobé aye ko égorger aye ko détruire tango yo zo sala bon ye pa ko accompagner maloba na yo ya ono mona na loba ki na nga kaka na kani ezaki ka kanda bon kolo kanda azana aza satante maloba wana eko salama et eko zala maloba ya malamu te jamais ozwa ka bana na yo o lobela bango mabe ndengo za wana mukolo nini oso yamba bana na yo opesi bango hag otuni epe how are you olobi na epe I'm proud of you ozo pambola olobi nga naza penda na naza fier na yo mukolo nini mukono so yebisaye mukoni no so yebisaye ke yo okozala mutu okene musika mukolo nini na munokone zaka kofinga ba elo heritage na omoko ozo détruire yango ezama lamute ozui grâce ya ko izala na mboka oyo ba mboka okame bazo yeba ta valeur ya batu ya bana kotozo monango okoza loza oza dizebo bata mboko ba valoriser bazo honorer yo bisu ba mboka to uti do bazo mono ze lokote ba oseka o d'abord bazo finga yo kono relaxa ke na mboka boye ko continuer boye yo kasi eloko nina malamu e bimana sima mais sika tozali ba finga ata ba sululaka omona batu ba osulula bazana kanda bazo tutanisa ka bazoloka ka babimisi misu me ba simba na nzoto te mboka makamba ko kopi yango wana makamba ko kopi ya malamu na bango bozwi oza mabe botiki bango ba encourage ka bana yango omona un enfant ya 26 ans ya mboka o aza anda kuna ya liboso ana voiture na ye ana compte na ye ya banque mais na ba mboka biso to uti muta 25 même 40 à 50 aza pa bango a obundela lipa na ba leki na ye na lie fufuna ngai a obunda azo silika tala eska to uti mais biso ko yo zui grâce nzamba bi na o te yaka o vivre na kote msusu atindo yako tapende ba fourmi bazalaka yako tande ba fourmi bango ba vivaka po fourmi pendant l'été azo bongisa azo zobiloko na ye azo bomba azo tcha pembeni l'air malili ya zaneka na kat apelisi neka chauffage ezaka azui atina munoko azuka azui atina munoko me yo ye pa ba fourmi ozo ko sala na ye lokote o memi ko finga ti a nga mkumsu na ebi neglize tufandi, mama moko, avande na banane ya mikie ya aboti nyecha landisi, eza benediksyon, eza na mkonte. Mama wana, na remarke, azo beta, bana kaa maya msu, ezo kita, omu na mta walo bate, mumu na kaa bana mwoba za vuma traumatize. Na remarke, lera na salit na tala, na remarke ke, azo fina bango penza, neta azo peksa wama makelele, bando sa api makelele te. Ta on a remarqué na talié na bina tu sais na kat église na biso o sale le sundongo zo sala na obeng lo mbila na lo baka opina le na lo baka na baka na blague te pour na mona ki bana miki mo ba fiette na ya garçon ma misuka ba o chaka budon azuko fina bango na raison nini na yebite makele la nga zo sala to vanda ki ranger moko na monite na lobina e sokyo continue na obenga police mais na mona ka salita seki ko seka soni wala nde mal congolais ba mama ba papa eskato uti yango dialogue zakate yazo mon autorité zali foza la dur au sol sakate soko yeba na ba bonga mina ba kiti autorité ngwana ozo miss ozo loupé esengo wana o nzamba pesi yo na batu bamusu bana ba mbongo ndako etondika na basani na ba mbongo aza na mutu ta obetele tu siko yo zui grâce enjoy
Sakana na bana no ba miki bo balu kata na tapi bo balu kata ozolo bla bango malo ba malamu bo bimi bo kosomba te loko bo zongi yo tawani zati iza mawa koza la dieu ya mwana ndete ke iza iza autorité to soko za oza oza play na bana na ondo za zoba no bazal vi musu se zata parwana vi yangoyo baza batu na yo Sulula na bango. Ako upe ko yape, abi papa, nungo loba kinanga, mkolane za ki dur, na sepe la ki te, loko za parano lingye, o telipe li kama, oswa za na rezon, o singipe pardon. Bisho sika to wute, yonani. Yonani, oko loba biloko wana. Eza pasi, tozo boma bandako na biso, to bongisa. Yo mama na mwana mwa si relation ezakandeni. Yo zaka ko ganga ya mwana mwana kangama na chambre. Linga mwana mwa si aza la kamarade na liboso. Ezati ke soto zaba kamarade na komo tika ba legerte. Non, mama zali mina solola na mwana nga. Don mwana nga, soka za deranje, moto a liboso ya ko ya, eza nga. Ake noko tuna mtu msute, ako ya pa nga pona ni, nga mna fongole liye porte. Moi nanga ko ya oyo nyo sezo ezo déranger akochera ngona ngai e ngana ko orienterie ba erreur oyo sala oko sala ke oye bisi bana na opo bango ba le kawana te wana de vie mais sou yo solo la te msa no ka ko finga ezala mawa Ecclésias 8:4 Bible à lobby la parole du roi c'est une puissante que lui dira que fais-tu Maloba ya nzambe, maloba ya mokonzi. Eza na nguya. Tango ya zui decision. Nena loba na ye. E osa ni na oroa. Mutu ten. Yo papa, oza roa. Na ndaku na yo. Tango yo zo loba na bana na yo. Ndoki. Ozo finga bango miyibi. Ozo finga bango ndumba. Tango yo roa o lobi. Bongo siko mutu esprima be. Kwa zwa maloba ana, asala ngo mabe, estalie na ni. Kwa koloba note, roa loba ki. Eza deja akorde pa ya roa, nga na sali na nga kaka oya loba ki. Keba na maloba na yo. Bana baza eritage kwa ute pa nzambe. Bana bazali nini rekompanse. Oyo nzamba lobe a pesi biso atan ke tozan e lokote o biso to sali pon nzamba rekompanse biso eza fason e moka utilize pou non laksaka ke a tcha biso valeur azo rekonete bon nzambe na ye oyo a tcha kat na biso ki tozan ba image na ye nango yo pe oyo produit o reproduit moutou na se a mokili linga ye oriente ye ne loko nyonso Oyo azanango enzambe azala glorifié. Na Colossiens 4:6 Bible à lobby que votre parole soit toujours accompagnée de grâce, assaisonnée de sel afin que vous sachiez comment il faut répondre à chacun. Omoni, balobi maloba na il faut ezala kana grâce. Grâce est en faveur oyo au méritant ngote ba pesi yo. Donc yo oyaza parent yo za mama yo za yaya lingaka maloba na yo tango mutaye liboso na yo ataza ki abungi tango yo liboso na yo muto ane fois se retrouver na ba conseil na yo soki muto ye pa na yo azaki ne lobo mo zo tungisa ye tellement maloba na yo eza na grâce likona eza na faveur muto ya pa na yo il faut bonga kaka Suko bana o baza pembeni na yo. Il faut bongisa bango. Eza nzela o finga ten. Talele yo finga ka ye. Taninga akomaka. Akoma mawa. Akoma triste. Ya mwona ka boye. Vome bimane li banda. Akoma oka ba konseya li banda. Laka akoma bandi. Suko lele li nan. Puna ndaku na bango. Azana ele bienvenite. Bandi maka ye te na ndaku na bango. Suko nana ondi melela yo bana na yo. Yo fo ndima ye. Yo fo lakisa ye. Ata zama kasi te na domen songolo. Yo lakisa ye ke te. To zana yo na li kambo yo. To ko siporte yo 100%. To za derrière yo. Komi tung samate.
nzambaza likolo toko implorer nzambe a opesa biso tozo zanga mutu ya bongo likambolo ko ezaki munene na bangle balobaka problem share problem solve omoni likambote ezaki munene tango bokaboli yango eye pepele ayebi ki ba parents nga bazo trust nga nani ko trust eze loko munene tango ba parents bana na bazo yeba ke papa abiso azana confiance na biso bana wana ozo build caractère moko ya lobi nango ba ozala bato po ani ba parents na bango bazo trust bango balobi ma loba na yo ezala saisonné na mungwa omoni mungwa e darabiso po na concerne na conservation po na ko bomba e loko kende tango mulayi po ko somba soso otika ngo libanda après mkolelandi e komo beba 3e jour e poli mais soko tango mungwa et qu'on vend à 1 mois. Donc ce que babi ma lobana yo ezalaka assaisonné na mungwa. Pour nani, tant que yo ma lobana est assaisonné, batu moye bazala ko pola ezati. Yo batu bazo pola pour nani pour ma lobano ezalaka ya mabe kaka. Ma lobano ezakaka orobonga te. Batanga batu pe batanga yo oza useless. Muta o pola. Mutu pe la razumi tala akombe ko ndimako. Naza useless, balobalanga naza useless, balobalanga na kinanga musikati, e boti fwa, na nino azaka nango, self-esteem wazaki nango, e longwe, po ba on dimete, me soko zon dima mutu, akoma makasi, ya humo nata muta okima, alembi, bino kuzana sima bo beti ni maboko, ata forso amu keti kalaki, au bimi sango, po na nini, acheve course na ye. Ba parents oya peuple na biso bo changer ndako bo changer ndako bo longola façon o bozana ngona bana façon ya ko finga soki yo ba finga kiyo o ko kate epidemie ango o ko mema ngo tin et surtout ye bin zambe na maloba na nzambe bénir bana na yo lobaka malam pona bana na yo tango bazo kende classe tango kutu ba lali okoko yana mbetu na bango otie bango mabo ata ba ko mikolo tozolo bela bana ya mikete tozolo bela ko banda na mike ti bakoli ozo yamba bana no ozo solo na bana na yo nga ata mwana nga obena kota na chambre na to fandi to solo la biso na ye mama na mwana tozo solo la na yo kaye elo nina zana ngo na ye baba ide na ina solo la na bango to banda ngo na kimukolo te banda baza mike ya mbasi pe ndenge moko na solola na bango to solola na bango puna ko yoka oya zana ngo soka zana likambo awapusa na panani me yo solola na bana te bizuku tu opesa ke kale msumu kwa anniversaire muna ka nywa po mesana pe na ngote mise loko moko ezambia mikolo nyoso mwana no ayi class oyambie na ebi ke libanda le bakola ka bayoka ba koma oyoka neti leti bit embarrassing oyo pesa muna ka bizu amam esa eloko te au PC espace né pas comme okola mais ya basi bazana bango bana basi bazana bango bana ba mama ato PC bizu li banda essaye le côté moi on a côté au PC bizu au kangie pe la nzoto au sekisi pe yo sala ngote yo sala ngote mura ka longa kuna yo nde nini yo nde muto sala nganini yo nde ko sala ba misusu kutu kutu te ko sala ngote yo zala mama oyo, papa oyo, aolinga ndaku na ye, azo bongsa ndaku na ye, abenisa abana na ye, apambula abana na ye, e wana ezala malamu. Siko yu mobocho oso salango, oso finga, otonga, okritika bango, otonga ame bana na yo, papa kamarad, o wana, zoba, mwono azo kotana, zoba, o wana, ba kamarad nule bazo yoka, oebi mitema na bango ten, kani yo lobile msiyo lobe ngo soki na ndenge nini bango bazwi basali mwana naona se ezala malamu te yo mto so loba yo mto finga bana yo mto sala ko bandela ezana ngo eloko te za pete to ko bandela lelo ko bandela lelo o memi ndaku na yo na dimension sous ezala basi bazoka bazana ba blessure intérieure pour para o singa ba no bolimbis ezala buzo batin soki ya solo oza penda mobote ya solo
luka bana na benga bango fanta bango na nda singa bango bolimbisi na traitement oyo yo salai bango au bible azo ba abso na 1 Jean 1:9 alobi si nous confessons nos péchés il est fidèle et juste pour nous les pardonner pour nous purifier de toute iniquité nzamba za merveilleux nzambe soka o reconnaître olobi ki na ma b na tambola ki boye o ye aza bien alobi ko balobi bible alobi aza fidèle aza pe juste donc a ye belo ka o sala aza fidèle na maloba na ye alobi soko a ko purifier yo na masumu nyoso donc l'a purifier souvenir exacte a bousani soko lo ko a bousani bandela bandela ko lo ba ma lam na bana bandela ko lo ba ma lam soko za yaya na bandeko na yo abasi na bandeko na mibali lo bela ba ma lam e ko za la ma lam pour na yo pour soki to za na bato ma lam na ba famille yo to za na bato ma lam pe na ba église pourtant mo famille beba église ezo beba société zo beba akam mutango akomi président ako produit kaka bilokoyo babanda o salaye na ba parents na ye lokola babanda o finge zoba akomi na ye président azo kokate pour na matoi na ye ayoka akaba biloko wana au moins na président mobimba ana ina souci ya batu ya mboka na ete pour na ni esika wuti anamu na mama na bango Ninga bana uzwane swe na bangote ana bana finga kana e bana auzwa swe na bangonde ngini me soki president pa uta na ndako eza fermi ndako yo ba encourage akabatu ndako ba muna kake okini musika mtu ana pesa akomi liboso aota peuple na ye au comprendre que peuple langa koto baza boye ako créer ba biloko po ba peuple wana ba kende ba batanga mingi te ba seli ba misala makamba maboko bazo kende mboko zo avancer communauté zo avancer et nini mpeye zo ko avancer mais tamu yo zo mona li kolo zo za mabe e uti na mona ndako yango biso o to za ba para o to ebinzambe tu linga malamu na biso za ka na église te église ali boso bato nzamba pesi biso ba disciple ali boso baza bana na biso soki biso to bongisi bango bango nde ba ozala ba chantre a lobby ya église bango nde ba ozala ba pasteur a lobby na église siko tango bango baza bien ndako na ndako bazo produire bato malonga mboka wana eza makasi mboka wana ba otusha ngote poani bato tu baza malamu me tango zo finga nete ska to uti Eza la banda kumu ke, oba finga ati. Omo, eza la banda kumu kibi, meba preske banda kwebele. Ko finga ati na balabala. Nga banda waka soni, suki ozo tambula ta yomoko, yoka mwa ta yomoko, me oza na papa na bino, o yoka mususa lobe loko moku no lobyo, ulo ba mwa ta sona zanga moko. Tala, oko tambula so tena mboka na bino kwa ni, ezo so tena ndaku na ndaku. Muta zolo ba, parent zolo ba, mwana zolo ba, mwana muke mukolo. Omboka ni yango sko bo memi yango na beglise e sa bien te bana na bato to te ko tanga ni bandeli nzamba sali reunion abito sa mutu na elilingi na biso na ressemblance na bango apesi mutu ana pouvoir ya créativité donc mutu akoko loba yango to monaki mutu ali boso o ya pesa ki ba kombo na biloko Ezaki mutu nzamba tinda kete me bonzambu ezaki kati na ye azali na capacité ya ko pesa ba kombo nzamba ndimaki etamo sikoto ye nzamba pesi so pouvoir ya ko kenebo ki ko se multiplier boza fekon bo sijeti na bambisi na mai biloko nyoso to nzamba pesi biso ngo do toza na pouvoir na munoko na biso toza la te munoko tozo benye na ngo nzambe munoko wana yango nde to modi sakabana to modi sakabatu baza pembe na biso eza malamu te na conclusion na lobabuye na Ephésiens 4:29 aucune mauvaise parole ne doit sortir de votre bouche mais s'il en est besoin
dites une parole bonne et constructive, bienveillante pour ceux qui vous écoutent. Yangoyo. Donc, ma loba, mon côté, à ma bé, et puis ma canam nourna yo. Et tant yo linko loba, lingo zana ma loba, oza constructive. Ma lobo ezali, oza pour édifier. Ma lobo ezo pe sa courage, yako continuer. Et non, ma loba, yako détruire. Linga na ma loba na yo, oza na ba bienveillance. Ma loba ya ma lamu. Yo, so moutaye pa na yo, ayakina ma misu. Tangwa yo ki yo azuma kasi. Amoni teskotika na continue. Lobi na okoma. Puna nini? Azay azumutu. Oya ebo loba. Loba ama lamu. Na baninga. Loba ama lamu. Na bana. Loba ama lamu. Na mobali. Po lobi. Tozala for. Na batoyo. Baza pembe na biso. Nzambe apambola biso. Nga mama Thérèse Lubangu. Nayaka chaque mercredi na 20h heure ya Londres na olika live na Facebook na olika pe live na YouTube soko lingola ndanga na YouTube na obetika Art Cancel 7 na 20h na zakawana nzambe a pambola biso nyoso tozo apprendre et nazo pesa o nazalango oyo mkimke nzambe azokokisa. Naza muto na lingo fina finga na nga bana te. Naza muto pe na bimisa maloba na mnoko na nga te. Ben juru wana na bimisa angote. Po esika na uti na zuya angote. Nga pe na ena ngolo. Kwa na pesi ba na nga ite. Ba na nga pe bako finga kate. Biso pe to zala bongo. To longo lako finga na banda. Kusoko linga eko ya. Kagi muno koswe lingo ya. Na imi keza la pasi. Po eza elo kwa sika. Mo fira mezur. Mo tema na yozo linga to salango. Nzamba opesu makasi ya kufinga kate ya kulinga kuloba tuju malamu. Lobaka malamu meme na mboka oyo zali. Po nzamba lobi bongo po bonheur na yo eko utande wana. O pambola mboka na yo, ozo pambola bana na yo, obosa na to pamboli pe Israel, e zala malamu. Nzambe ya pambola biso, soki Jeza zongite, to kutane su mercredi na 20h na oyo nzamba ochakati na biso. La pambo bino la kombo na es. Shalom, bye bye.